bande pour l'étranger bamoni loboko ya nzambe ya solo bazotatola ba vivre miracle ya nkolo. Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet. Ndekolanda de la Foi TV yo kozala édifié, landa de la Foi TV konima na yo ekola. De la Foi TV, la chaîne qui nous enseigne pour la mwanzambe tokombaka te toyeli susu. Merci pour notre amour pesibiso molimo no santo azala na biso lenga bandaki na biso na mayangani oyo pe asukisa na biso pour ta gloire. Parce que tu as dit, le Saint-Esprit te glorifiera. Que le Saint-Esprit te glorifie en ce moment. Dans le nom de Jésus de Nazareth, Seigneur et Sauveur, le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, le Dieu de ma foi et de mon parcours, de tout sambeli Petrobi. Amen. 2 Rois chapitre 8. 2 Rois chapitre 8. La voix passée dans l'Obaki. Maman tanga ming 2 Rois chapitre 4. Tanga ming na verset 8. Mais au kamwa gelelo, trouvi 2 Rois chapitre 8 du 1er jusqu'au 6e verset. Lève-toi, Telema, va-t'en, kene, toi et ta maison, yonanda kuna yo mobimba, et séjourne où tu pourras. Kene kolekisa bamikolo bomoina yo esika oyo yo osepeli kokende. Alobi, va-t'en de ta maison, toi et ta maison, et séjourne où tu pourras. Va séjourner là où tu pourras. N'est-ce pas, la divine? Oui. Là où tu pourras. Ce qui veut dire, esika oyo moko olingi. Amen. Amen. Merci bisoto ofana muke. Napesi nzambe merci pour la grâce wa sali biso na tonga lelo tokutana. Pour tout ça la continuité matéa. Merci mingi na Rais Kangi parce que asala ki violence ya ozo matéa oyo epamboli mabota ebele de to komisi nzambe ya ngoto linga to continuer ngo pour bande ko pe baza partout à travers le monde va bénéficier na yango. Na pamboli présence à mameli yali ko telema s'il vous plaît. Yaka ya pardon. Maman Eli azamoko ya maman association de la foi en Christ en France. Mais association de la foi en Christ c'est vrai. Eza département Mobimba. Association eza département. Ya momoni so bayeto honora bango po baza basali na nzambe ya CFC mais na niveau ya France. Na niveau étranger. Soko ye awa atikala ka atena association. Mais soko ye awa asala na Cernet. Maman Cernet baza n'est-ce pas? Maman Cernet baza awa okute awa soko la bakiti na libanda na maman Cernet atikali makolo ngulu. Alito sambela ponaye nzamba batele tomolaka loboka mobile yeli ata l'église loba na église loba na nzambe tolingo bomba mama na biso mama Eli na santé na ye na vie na ye na musala mobile ne c'est un politicien nzamba batele na politique za mambo ebele mais loba na nzamba batele mobile na ye loboko na ye e umela likolo na ye na famille mobimba to sambeli na komba Yesu Masia Nazareth. Merci. Tata to sambeli pona yeli. Tata auta galibana mboka yaka osalelo. Lo sambo na ngeza soki nkolo alekana na intervention musu na bomo inae kolo liboso etumbelo na bondeli yo kolo abanda une vie nouvelle kaka yo ozala médecin ya vie na ye ba médecin mukili ba pasula banzoto abatu mais yo médecin ozali kolo ba médecin
au sein de l'opération pas sous la nzota mutute au tika pe cicatrice to sambeli okoloba joa bomo yaya eli ainsi que toute sa famille ainsi que son foyer et simbama epai na yo na kombo Yesu Masihi ya Nazareth et nanzela na ye pambola association de la femme obimba au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Merci. On est Elias Zonga Tobete Nicolo Mabo Makas. Bien, merci. Namakambi nyonso. Simona Oloba, merci Nankolo. Et merci. Namakambi nyonso ba maman. Comité élargi, na comité restreint. Pe ba maman nyonso nzamba bomoy apamola bino. Toloba qui faites ce qu'il vous dira. Faites ce qu'il vous dira. Bossa la kaka. Oyo akoye bisabino. La fois passée, totanga qui totalisaki comment Yesu Masihi ya Nazareth ba memiye na fête. Mais ba komi na fête, ba tu ba meli masanga masanga sili. Mais Marie ake koye bisabatu. Alobitala, bomoni mutu wana boke oye bisai. Or na fête ça qui na ba expérimenté. Ba to ba organiser ba fête amine. Ba sala ki wana. Mais bah, se retrouver incapable. Tant que fait c'est comme qui toque, mais ma sangue sili. Marie a quelque chose à alors moni mutuana. Problème na bino ko quelque chose. Mais eloko bo sala, ezakaka bo sala oyo ye akoyebisa bino. Botala agité. Botala forme extérieure na été. Botala elobeli na été. Moïse nzamba zo tinda ya aponie akeko libérer une grande famille. On a quatre familles, on est qui n'a pas qui très sage. Et ça qui n'a pas qui n'a connaissance. Mais Moïse a qui n'a likukuma. Mais nzamba zo benga Moïse. Est-ce que na Israël et ça qui n'a mututa ba ikoloba malam et belé basa koloba bien. Mais nzamba ke pona mututa iboloba bien. Écoutez l'église. Ce qui nzamba telemisi mutu moko liboso na yo. Kotala elobeli na été. Kotala forme extérieure na été. Kotala te âge na ote koloba a. Mais yo sala kaka oyazo tinda. Sala oyazo tinda. Moïse a quelque libéré Israël, mais il avait un problème à ça qui a liberté d'expression. Moïse a ça qui a likukuma. Et là quand on na tamoko Moïse va ben nango moulai. Et Nzamba sepela zona Aaron acha epene pas soutenir Moïse. Mais pourquoi pas ya ko benga balamoko Aaron? Pona ni na benga Aaron te parce que Aaron parce qu'il a famille à Moïse comme étant son grand frère parce qu'il a décalage il y a 3 ans. Na décalage à 3 ans. Sala kaka oya zotinda yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Batu bana fête ba yoki o Christ alobaki impossible. Alobita la boke na ba vase wana ba kivu wana. Botondi samai mais c'est la folie. Biso to luka masanga batu ba sepela na fête. Mais moi mona mukeso tinda biso mikolo toke ne ko taba mai na ba vase. Mais non. Mais lokola mama lobaki. Bo sala kaka oye azotinda bino. Faites ce qu'il vous dira. Bo sala o azoem sabino. Mama o sala o batinda o bakambi a. Et ça n'a pas tué belé le long de quatre églises. Église n'est pas un lieu où il y a seulement la bénédiction. Non, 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 non. Ce qu'on a une église, malédiction présente là. Bible Zoloba. Saoul a bêta maki na molimo mabe anzam. Peut-être que quand Zanzam Mazagana molimo bien. Tout a été créé par lui et pour lui. Mutasala malam na mabe et zanzam. Mais à Tchamoli Bosono à l'hôpital, awe sa mabe, awe sa malam. Mais ngana souhaité, na sengi na yo, la nanzela ya malam. Et à tikelio liberté. Ce qu'on lingo que non zela mabe, à tikio pe nanzela mabe. Mais pour ça ya nzambe ça, na tili Bosono yo malam na mabe, mais na pesi yo nzela pour na malam. Et belé na kase église, bana sa malédiction, asali ki ndumbate, aïbité, abomité, mais désobéissance. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice.
Musoko ya bazo kambayo mais oli ko fanda te ba kambayo. Mokambi ba kambara ete po aza déjà na nzambo akambaye. Aza déjà na bato ba likolone ba kambaye. Mwana akambara mokambi te, mwana fanda ba kambayo. Boza 10 lokola ba kambi. Wapi numéro 1. Soki numéro 1 za wana 9 bo fanda ba kamba bino. 9 bozui consigne pa ya mokambi. Akambi bino e bino 9 wana elongona mokambi. Bokambi pe ba oyo ba isengeli bokamba. Et ba wana o sengeli bokamba bango pe ba fandi po bokamba bango. Écoutez, Christ a lobby. Boli bokabula mapa sina multiplier mais bo fandi sa bango. Bo fandi sa bango fanda. So lingoli lipa nanda kwa nzambe zala yako. Owela hotele matelema pwani. Zamu tema okitati. Posa kokamba lipe kokome siko za fanda. Fanda. Ozana boyebi fanda. Oleki mutazo kambona boyebi fanda zela tu. Nana yebi soke mutazo kamba ana mayele koleka batu nyonso. Na kamba ko église na kena université yebi so na 6 satin na saka na diplôme pamba d'état. Mais na sana ba docteur baza aw. Na sana ba licencié baza aw. Mais ba fanda ka pona kamba bango. Mais yo liko fanda te poani. Sikozo luka lipa pona ni po Yesu masia lobi ba opesa lipa na bato basalini. Yebisa muninga fanda ba kamba yo. Kobanga ite yebisa yi. Atoza na TV yebisa sobe bozana likamu yebisa muninga fanda ba kamba yo. Oh. Bandela yebisa soko telemi ozwa lipa te. Monde sopio. Otelema telema poani. Mutema moto kaka. Tina libalo liite ba kamba yo. Na musala liite chef no kamba yo. Mais yo basala ondenge ni. Basala yo ndenge. Mutu ayebi azwe biso nzela yango yo lingite. Mwana bacho na mapeka baola kisong omoni wana eza ngambo ya braza yo bani patata tango matika papa regarde là-bas tu vois là-bas de l'autre côté so ba kitisi au monde aba chona mapeko lingola kisege yonto leki tata na mulai mukolo oyo azaya kofanda aleka mwana mtu atelemi na mulai. Élysée asekwisi mwasi mwana ya mwasi oyo ya vila sinem femme sinamite. Ya on a loba ki oyebi li solo bien osuka peut-être côté wana. Asekwisi mwana. Mais mwana na loba ki la fois passée. Amoni akoli avant mwana abela amoni akoli ole atika ba kambaye pa ya tata na mama mwana liko lakisa ke yesa koli. Tata bimito wake bilanga yake olanda na sima. Moye beti akomi na bilanga mutupasi. Ayeko bela mazongisi na ndako akomi na ndako mwana kufi. Okufa parce que oboyi batamusa yo. Okokufa po boyi bakamba yo. Mwana so ebisaki papa lobi na tongo no keno na bilanga. Papa lingala mse tongo avant moyi ebima abimi na ye. Mais mwana lokola boya ki bakamba ye abima ye moko ala na tata na bilanga akuta na moyi beta ye mwana kufa. Amemie pa Élysée bikisi mwana zongi na bomoyi. Élysée abandi koyebisa ye. Élysée alobi na mwasi oyo asekwisa ki mwana alobi na ye telema yo na ndaku na yo mobimba bokende ko séjourner esika motema na yo ekolinga toke ya divine. Po ete Yawe nzamu azobenga nzala na mboka oyo na kati ya Samari nzale zoya mosala nzamba lobi yoka fanda bakamba yo makambo nzamba oyebisa mokambi na yo azo oblige ta oyebisa yo nzambe soka yebi mutazo kamba yeyo nzamba ocha mafuta likolo na ye soko yokeli ete yaya oyokeli ete atana musala oza a osalaka mokambi na oyokilaka ete chef na oyokilaka ete oza malheureuse maman oza malheureuse moi ça zolia kitoko azomela kitoko
atongela mosala nzambe ndako en étage bazo vivre vie qui toko liboso na bango mais mosala nzambe bazo koyebisa ye tala bobima na mboka o bokende sika mosusu o bolingi po mboko nzambe bazo tya nzala mais moi soso azalaki incrédule soka boya ki bakamba ye alinga bisa roi ngana na biloko ebele ata nzala ye na mboka o ngana tongela ndako étage zo bosana nga ngai femme sinamite omoni na ville sinem femme sinamite nga biso to na vie bien na mobali nanga atanza leye to za na provision mais moi si wana aboyi ko sala oyo motema nezo tinda la femme a obéi à la voix ya mosali na nzambe il a fait ce que l'homme de Dieu l'avait demandé yango ya sali faites ce qu'il vous dira maman sala o bakambi bazo tinda yo sala o bato bazo kamba bazo tinda yo kotala te o zo beta misu ya solo baboy bango basolo baboy ngana samu tafuna sana na kasa de par comité restreint na kasa comité élargi utawolo banana zate na comité élargi bango bakamba biso bango banani lemsu mamoza a élargi yo telemaka élargi za comité restreint lobby nzamba ko telemisa pe yo ozana comité restreint oza comité élargi ozana kati ya ba mama bafandi awa ni na comité restreint ni na comité élargi mais nzamba ko porter choix likolo na yo asali yo motambusi numéro 1 ya département des femmes siko oyo bandoko lona wana soko buki ngo olela pa ya nani ezana bato msu nzamba leksa bango po atumba yo atali yo kakoloba mingi pona baninga nzambe yaka nani azuyo te po okamba mais azuyo po élection na moto oyeba passe ya kokamba mokambi alala te ayaka lokwa mondimi simple mokambi asambelaka mokambi azwaka ta ya koreflechir azotala na kotambusa ndenge nini abandi na koreflechir na kibomoto abandi kozonga epai na tata nzambe pesanga mayele pesanga makasi pesanga makoki na tambusa département opesinga église bato ebele balekinga na mayele bamsu balekinga na connaissance bazofanda bayokanga na koloba na bango nini na mayele nanga na okoka te azalaka bongo mais yoso tolobi amen ozongi ozeliti mokolo mosusu ye mais mokambi ana mokumba likola mutuna ye soki otosite soki oboyi ba directive bakambi bapesi yo yaya otimola libulu ya échec moi soyo Élysée ayebisi ye alobi mama omoni ndenge mwana sekwi siko longwa na mboka oyo po nzamba zo préparer famine nzala na mboka oyo toke ya divine Et même, elle vient sur le pays pour cette année. Et bongo mwasi wana ayebisi ye kende ye moko akei na mboka pona kosala 7 ans 7 ans yaya otala na quartier oyo ngana tonga ndako bien mais mosa nzamba oloba longwa awa kende bisika musi olingi oh ndako na biso ya kitoko ndako ngana mbali nanga kutu yo kutu sa ki passager to tongelo ndako étage bongo ndako na biso moko zomona immeuble oyo to longwa to kende wapi est-il to zomona nzale zate mais moi soyo elle a obéi à la voix de l'homme de Dieu andimi bakambaye moi soana ndimi bakambaye atali te bozwa sanango yayo koya l'église bakambi bazo kambayo bana vie assez yo oyo zana vie likolo yaya kotala bozuite fanda bakambayo fanda basalaki longola casquette ya boyebi na yo longola casquette ya bozwi na yo longola nyonso ya yo fanda bakambayo moi so azaki na mbongo na bomoto koleka Élysée Élysée ndo leka makolongulu na Géazi ndako bien o afanda eza ndako moi so batongele na mobali wana mais ayebisi bango balongwa bakende pona 7 ans toke ma fille tout samba La femme s'éleva moi ça telemi et elle fit selon la parole de l'homme de Dieu. bandela yaya moi c'est atelemi et Elle fit selon la parole de l'homme de Dieu. pe asali kolandisama na liloba ya mosali na nzambe kozala te mosala nzambe so esoli ka mosala po ezomona ngo na liboso mwasi azomona nzala te mais atosi maloba mosali na nzambe ke nzambe azobenga nzala
yo sala kaka o ya lobi kota la forme ndako te boko lela nzoka nzala o yaki ezaki nzala oyo bato bakoma kolia na bana na bango baboti bosali likelemba tolia mwana nanga bozi mwana no bobomiye bolie lokola musuni ndenge oliaka niama ndenge bato bazoliana na Samari nzale koti bato bazoliana tolie mwana nanga soke sili provision totumbi mwana malamu misuni ya nzoto ya mwana musu bokalingi tolie soke sili semaine wana soke zui une semaine soke zui 2 semaines soke misuni wana sili ya Yvette ekomi tura mwana nayo so mwana wana siko bozu pena mwana bokata lokwa ntaba tala dimension ya nzala soki mwasi ayoka kite mwana ne moko wana alingaka liai dimension nini ya nzala o batu na biloko baniama basili baniama nyonso basili na mboka batu bakomi kolia batu bazoliana mama fanda bakambayo yo kama loba basali na nzambe tika lolendo yo bakamba comme lolendo lokwa yo nde mutu osa mokambi numéro 1 c'est la sorcellerie pure et simple et on va nous vivre quand ba ba complication osali bila ya vie makambo so simbate pourquoi osa orgueilleuse soko bandi koloba baloba donc oyo osa mokambi numéro 1 te mais pourquoi linga oyo zoloba yango batu basala te bazo kamba yo fanda basala ni o loba ko yaya yo linga te bakambo fanda basala ni bakamba yo sala kaka o bazo tinda yo osala soki mutu na kati lisanga ya sa mokambi numéro 1 te mais attends la mapeka lokwa mokambi numéro 1 permettre avec beaucoup de respect naloba oachor mais yo bazo kamba mais lingo kamba bato c'est la sorcellerie yo sa mokamba département te osa na comité élargi mais olingi okamba comité restreint kindoki na comité restreint osa mokambi numéro 1 te mais olingi okamba mokambi numéro 1 okamba bandeko nyonso c'est la sorcellerie muso église ozana mwa kindoki na muke babwa kilo na famille bisika nyonso lekaka olingaka kozala likolo atoza muta likolo te molika kozala kepsa muningeza kindoki oh est-ce que na okosa moi salibala mobali akamba yo te okayo lobi yango osala rappelez sur le kindoki babenga ngo sorcellerie inconsciente ozo ko agir mozo yebate chef no na musala lobi yo obandana lemba o succès na bandana so apeska muko oh nana ibandana lemba ndeni oh nana zo kamba nani fanda basani mwasi asali ndenge musali na nzambe atindake kolandi sama na liloba na musali na nzambe konselate nzamba kuwe ya bu ayako yebisa ote mwasi wana asali kolandi sama na maloba ya musali na nzambe oyeba resultat toke ma fille elle s'en alla accueilli elle et sa maison yena ndaku na ye oh mama soki oyoki mungongo na nzambe ofandi bakamba yo le reste yo te mto forcer mwasi accueilli ye mokote akena ndaku na ye ndaku ce qui veut dire na mobali na ye na mwana na donc mobali atosi maloba ya mwasi na pourquoi pour mwasi alobi oyo mosali na nzambe alobi mosali na nzambe alobi ainsi dit l'Éternel alobi nzambe azoti na nzala na mboka mwasi kebisa mobali lokola mwasi yoki mosali na nzambe molimo mo santo a convaincre motema mobali na mwasi na mwana bakei ko séjourner wapi et séjour dans 7 ans au pays des Philistins bakei na mboka ya ba Philistins bafandi 7 ans toke ya divine au bout de 7 ans tango 7 ans ekoki wana na 7 ans wana kuna bato bazolia bana bazoliana pasi ya kosala na te mais mwasi wana na mboka ba Philistins tranquille posé
Soko lingo vivre tranquillement, tout doucement. Yaya, fanda bakambayo. Na yebisa ke a ozowele la mukila. A ozowele la couper. Ozowele ba ke oza makako. Makako wela couper na mutu te. Makako ko wela couper na mutu te. Po mutu ana mukila te. Yoza na mukila so ba peso couper. O cha mukila wapi. Yozo mona ka couper. Mozo ba te ke yoza cho oza na mu. Il n'est pas beau de prendre le pain des enfants et de le jeter aux petits chiens. A ozo linga ozo couper. Est-ce que ozo bosa na ke yoza cho oza na mukila? Lokolo telemelaka patron na yo. O telemelaka bakambi na yo. Siko yeba ngo kozana vene okoka ko kamba te. So ba pesi o couper. O bana ko baba kana. Ozo luka pesi o cha mukila. Oko mema kilo wana te. Moi, ça qui a eu 7 ans, mais elle a obéi à la parole de l'homme de Dieu. Atikali tranquille dans mboka zalaki. Tango 7 ans et koki. Toke ma fille. La femme revint du pays des Philistins. Et elle alla implorer le roi au sujet de sa maison et de son champ. Akei kolela epaia mokonza mboka. Roi natina ya bilanga na ye oya tikaki natina ya bozwi na ye na nebisa mama moko sa obéissante na so bisa mama moko oyo fanda bakamba yo okotika la ko perdre soki moke te o comprendre ngate soko so tosa batu bazo kamba yo ozo tosa maloba basali na nzambe oko perdre soki moke te moi si oya après 7 ans aye abandi ko se plaindre alobis roi natika mboka na kima ipo na nzala 7 ans ekoki na zongi na na posa ya bilanga na ngai na zaki na bilanga ebele koloba na ngate ke yokenda kino na mboka bapaya okima kibiso siko ya te na kima kibino te mena tosa ki maloba mosali na nzambe na fandaki na sama kola mosali na nzambe na fandaki na se bakambanga alo mutazo kambanga aloba ina ke na ngam lokola baki na kende ngana tosa ki muto atosi akoyi ko perdre te. Verset 4. Le roi s'entretenait avec Géasi. Roi abandi kolobana mosali ya Élisée mosali na nzambe oya pesa ki malobe pai na mwasi bongo roi akomi ko solola na mosali ya Élisée Géasi serviteur de l'homme de Dieu. Wazaki mosali ya mosali na nzambe. Et il disait, raconte-moi, je t'ai pris toutes les grandes choses qu'Élisée a faites. Yebisa biso Elisa salaki ni na via mwaso azotuna pa Géasi tika na yebisa o mama na ngai soko tosi maloba nzambe batu misuba otala oba okamwa yo ba boya même ko obanga même ko tuna yo okomi boendenge ni ba ke tuna bato bazaka pene pene na yo ba osanga ba okoka te ko tuna tika la na botosi fanda basala nini bakambanga mama loba ngo bien pardon fanda basala nini bakambanga. Ma fille. Et pendant qu'il racontait au roi comment Élisée avait rendu la vie à un mort, la femme dont Élisée avait fait revivre les fils vint implorer le roi au sujet de sa maison et de son champ. Géasi dit, oh roi, oh mokonzi, mon seigneur, voici la femme et voici son fils qu'Élisée a fait revivre. Le roi interrogea la femme et elle lui fit les récits.
pe ayoki ye nyonso. Puis le roi lui donna un eunuque. Pe roi abandi ko pesa mwasi oyo. Un eunuque auquel il dit. Apesi ye mosali moko alobi yaka oyo ba unique oza mosali azaka pene pene nanga yaka ayebisi unique. Fais restituer tout ce qui appartient à cette femme. Alléluia, alléluia. Omoni zongi sela mwasi oyo akima kimboka mais azongi biso to souffrir na nzala mais zwa biloko na ye nyonso bilanga na ye ndaku na ye pesa ye zongi sela ye biloko na ye avec tous les revenus du champ. Pe biloko ne nyonso oyo bimaki na bilanga na ye. Depuis le jour où elle a quitté le pays jusqu'à maintenant. Uta mokolo o ya longwaki na mboka ti mokolo na lelo na yebisi mama moko soko zo fanda bakamba yo ozo tosa basali na nzambe tika na yebisa yo oyo nyonso o tika okoperdre ngo soki moke te nzamba ko zongisela yo ya soki bato batikali baliani babomani mais nzamba ko longola na milie na bango parce que yo osoka o nzambe azoloba o nzamba loba pona yo yango ekokisama. Mais eloko motuya fanda bakambanga mama wana bazongiseli ye nyonso ya ye a vivre nzala te po ayokaki mosala na nzambe oli koyoka te pona nini mama bisika nyonso oza oyokaka te pona nini jeune sœur ma fiancée ezokufa po oyokaka te okopesa baseje de prière tokosambela mais eloko ekoaboutir te po oyokaka te olii te bakamba yo baboti yo olinga bakamba yo te aloba nanga nini ya yebi nini olingi bakamba yo te conséquence yango lelo nzala se koti na kati ya vie nao ozo souffrir oza na se ya nzala soki eza nzala bilei te eza nzala likambo oyo oyebi ese commission na suka po oboyi bakamba yo ozo vivre conséquence yaya kita via lolendo eza via mwana nzambe te bisika nyonso oza soko moni bato bazomatamata yaya kita moto azolinga memona nzela oyo nzambe aza glorifie te se retire lobalinga na yekola bongo te bato bayela biso na lobaki yango lobi omoni eza ta na yo profiter ce qui veut dire zwa mbongo église bapeso exemple basala nzambe oyo batombwamaka mais bavi na bango lelo ekomaka normal nzoka so otali bavi parce que batrouvaki église lokola bapropriété privée na bango siko bayepesa o même toli et puis bazopesa o témoignage na bango tala ndenge lelo ata basali baactivité minene bato bazate mais yo nzamba andimiso na mitema bato profiter oyoki ye mais ozongi oyeko sala o nzamba lobi na osala oyoka o nzamba zoloba mususu sana bango nozo mone mosali na nzamba mais ana sema sa bon nzambe te kati na ye azane lamba basali na nzamba mais kati na ye ane loko nzambe te yokoma ko yokela ye muto ko yokela eza muto yo nzamba telemisi liboso na yo bakambi o nzamba telemisi de bango yo oko yoka o azamu panzi amokambi te koma yalinga koma mokambi na yo akoma pe mokambi batu nyonso pona ni akoma mokambi no na mopanzi soki bakambi bakangi likambo bayebisi na église yepe alingi akamba yo te yebise te nasi na fanda na matiti okoki kofandisa nga te na matiti ekauka na fanda na matiti ya mobeso. Un bon berger amemaka mpate vers le vert pâturage na matiti ya mobeso vert pâturage na matiti ya mobeso mais oya mabe aomemona matiti ekauka po moye olia ezate yaya fanda ba tika lolendo yo leki muninga wana te comment na lisanga yo comment lokola soki pe na comité restreint par exemple bomo na mutu moko akoma lokola ya leki bino na mayele donc atabo boso bongisa likam donc ye ana système soki ye nanu alobi te oto soki ye alobi boyoki te
c'est que vous kangite. Non, toko yo kelomba liboso idée no pe koza bien. Balami balé pe idée koza la bien. Mais c'est comme chaque fois qu'il y a yoka aton dimaka, yeba ki wana kindoki. Loba pona nini oba tuwa loba ngana ndimango tena ningaka yanga. Okoki kozala leo na meilleur. Lobi nzamba sali au grâce, makanisi no pesa meilleur. Mais il y a troisième fois, ozaka yomoko, toza 3, toza 4. Nzamba chaka yomo mutamayele. Ata biso to pesi makanisi, ya yoka mtu elekaka. Te. Ata mokambi, ayoki la pe bana. Likanisa bato zokamba, ekoki pe koza malamu, koleka likanisi na yo. Isakara te ya yoka ya nemte za likolo ya nyos. Na oti koloba aba kabi so pesa mabiente na église. Na zo ebate to salani. Pour elle moko fando tali cadeau bazo pesa mutabali na église. Église a munene bo ozoka passe na mutema. Na lobi na bakamba social bo réfléchir. Ba yeli nga penser. Na tali penser nga bino bo raisonner bien. Mais nga makanisi ona zaki na ngote. Mokambi azana munoko ya mukuse mais azalitoi ya mu bakambi mokambi munoko mukuse mais matoi mi ayoka mingi alobaka mokambi akoza ngalikanisi mais tango afandi na bana ole ya bana ka koloba mbala moko brute okolo bebele mais mwana moko azawana azana makanisi koleka yo J'attends, yoka bango. Attends, ça qui n'a l'icanicité. Mais si on s'anisse bango. Oya lobi, oya lobi, oya lobi. Ma canisi na bango nyos. Et qu'on bimi sur l'icanicité moko. Et bimi meilleur. Mais aux gens kati na ban. Mon kamba yoka mingi. Alo baka. Bakambi. Nawa oboza aozana kata département. Ba mamoza mwana bazo kamba yo. Mais na département songolo. Oza mokambi yaya zala muno mukuse me matoi milai avant loba tourner langue pourtant loba kozaluka ba français te on a retiré parole na monango théâtre ko retirer parole moi on a ba français na monango za ba aventure yoso zoximut on a retiré kas ko retirer sa maloba mais ba effet oye sali na mutema mutu oko retira ngote o retire maloba mais o retire ba effet te o sami na mutema ya wana avolo balikam réfléchir mwana bazo kamba avant loba réfléchir et surtout so bazo kamba yo ko loba loba te j'attends yo sala o bazo tinda sala o bazo tinda fanda bakamba yo mwasi atosaki suka nango avivaki nzala te soko lingo vivre nzala te fanda bakamba yo komona teke mapesa mukie tali yote yo tosa principe oyo koya na yebite biyango bazoloba tosala boy bamba mone ko simba soko ba mone ko simba te pona ni to telemaki oluki bakambi na particulier. S'il vous plaît, yaya, ne bolobi boy. Est-ce que vous allez boiter? Mais pour n'anier comme vous avez ça moninga na sima. Et au simbate, yo mtozo tambusa. Yo fanda ba kambayo. Fanda ba kambayo. Na sugisi koloba. Sala o ba kambi bazo sali, bazo tinda. Parce que yo za mwana fanda ba kambayo po lobby. Tangu zamba go tombola yo petango zo kamba. Batuba fanda. Parce que la Bible dit ce que l'homme aura semé, c'est ce qu'il moissonnera. Oh, zolo na lelo, yangolo bioko buka. Ah, zolo na rébellion, au buka rébellion. Ah, zolo na tétitesse, au buka tétitesse. Ah, zolo na impolitesse, au buka impolitesse. Maman, fanda bakambayo. Fanda bakambayo. Na komi na suka fanda. Sala kaka obazotinda yo suka na ba limite na yo ko déborder te e nzamba bomoy a obatelo na nzala a obatela tabo zuina yo o perdre te ato tikango soko zongi roi ko benga mutu alibo zongi selaye oyaye parce que atamusamaki na obéissance atamusamaki na kufanda
bakambaye oya fandi akoyi ko perdre lipate atasa na suka lipe osani et comment. Amen. Parce que le panier circule encore. Tout est mi maman. Bete lankolo mabo makas. Azanzamba solo pe abomo. Kanga miso sikoza. Lelo osenga nzambe tape sombong. Namono sambela pona yo. Pona HPD na yo pesaki. Il y aura une bénédiction particulière de ton père. Bonne lanzam. Koza 17. Sozane lo mo tungisa yo. Yo yeba te soso agir okomo regretter sima. Poni na telemela mo kambiko. Poni na salaki boy. Patron nanga. Pourquoi na telemela ya na famille papa nanga na libala mobali nanga pourquoi. Soko yeba te ba chawe loko mwa mupaya na tongwa lelo eloko ane obima. Ba yebi ke soko tikali na botos okozala heureuse na famille, na église, partout. Et il y a une sémence sémence, il y a opposition. A tel que ça bien, pour le monde que simi, il faut s'opposer. Soyez les qui on est on a agir te. Esprit on est tiko na tongwa lelo. Na lobi na kombo Yesu Masia Nazareth. Fongola maboko banda ko lela panda ke bayembi bazoyemba. Loba tata merci pour olinganga olingite année de bâtir et le kelanga na destruction. Et le kelanga na destruction molingi na bâtir. Ya on a sengino merci. Bukakati nanga oyo nyonso etinanga na opposition. Oyo nyonso etinanga na ko telemela. Na mona ka ngana leki, na mona ka oya ngande bandima. Ya soke isa ya yote nyonso lonite epikola mana nzoto nanga banda ko lele pa ina tata na kombo na Yesu Masia Nazareth sambe. Ya sambela osala makamsu yo yeba ate. Soki kake kwei mabe komo regretter. Esprit ni na tambu sal. Ya bondela. Bondela. Lela pena nzamba yo keloma. Oso perdre belé. Basolo bozo katenza c'est là tio. Nzala yo yebi soki anini. Osana kimia te. Oh, mawanza besopana. Pandaba de baso yemba. Oko kate ya yo moko. Ya autorité on osana ngosa malonte. Esa autorité moko diabolique satanique. Esa mfutuma mama na ngai. Esa mfutuma. Comme si ma sokolo na biloko mabeta mo sokola. Na bobebe ba sokolo na mikuwa. Oye pesa autorité satanique. Autorité mabe. Efe matiti wana mikuwa wana. Efe mikuwa wana. Etika olelo. Lela tata. Lokola na situation. Oh. Papa sunga de kafanda bakamba ye. Baba nzamba sunga yo ofana na se. Ofana na se. Yoka. Ya ofana na bonelo soko tela. Ndeko même osambela biso na TV. Kozala 17 autorité on yo sepela nango neza mvutima ta mususu. Tango kola ki baloba maloba. Muta ko sakanela yo pe. Muta ko sakanela yo te. Basokolo na mikuwa. Basokolo na matiti. Mama na bilo loba maloba ta mobali moko te na via kozala likolo na yo. Lelo komi ko réclamer au tin église. Olingite bakamba yo nzoka eza yo te. Kozala 17 maman. Il n'y a aucun esprit qui peut résister devant la puissance du Saint-Esprit. Et quand il y a une porte belée na vie, malobo baloba likolo na yo wana, les lois ont détruit yo batu comment on s'est retiré, même il bali ba kima yo na vie. Papa mona qui plus autorité kaka. Fongola kama boko.
fongola kama boko nzamba linga mona osiko délivrance nous en a tongwa lelo na bato mususu bobande ko sana bomba faire batika yopo bazo on kutu baloba aza brutal to ezango brutalité ezande autorité supérieure liée na sorcellerie inconsciente oyebe lokote mais ba utiliser kayo ya kata nsiba muke s'il vous plaît silence mourir régnant mais comme si on est au kata singa moko bakanga ko ba dirija ko lingo kata oyeko lukanza mama yata Yesu Masia Nazareth autorité wane bomio déjà na makambo ebele ozo yebate oza innocente maman mais Christ ce matin et ça localiso alors oui année de bâtir okotika la bongo te ba détruire yo tellement trop nazo déclarer molimo mo santo wale libérer ndeko molimo tambula nanga aotika la bongo te lelo eza mokolo na yo soki eza ya ye te eza ya yo nde nzambe azokangolo ozonyoka mapambo me nzoka si bafulela yo eloko basokola yo na mokuwa basokola yo na bamatiti na bomwana no baloba lelo ozodétruire yo esprit oyo ozoyokanga na ye na kombo ya Yesu Masia ya Nazareth lelo via mwana ya mama oyo ekomi compliqué na domaine oyo azoyeba po yo nde mutu bacho lokola sentinelle ya vie na ye wamvutaka ye na esprit ya kanda na esprit ya autorité moko diabolique na pesi yo ordre à le libérer. Voilà, libérer. Oko résister te le lobo zo kabwana ozo sentir en kati na yo. Voilà moto zo mat oza innocent so yebe logo te bazo utiliser yo donc so regretter ceux qui sont posés acte allez moto kota et libérer taninga yo bouger et ko libérer oko résister te ato sala mvula depuis naissance na ye bana bumwana au kontaye au pesa autorité satanique ya yebe logo te allez ce matin allez libérer. Je te donne l'ordre. Au batamate. La Bible dit ce n'est ni par la force ni par la puissance, mais c'est par l'Esprit de l'Éternel. Oyo perda ozwa. Aokango tiwapi. Aokondane otiwapi. Na yel mokola mandaté anza. Na komba Yesu Masia Nazareth. Allez faire. Autorité wanezo longwa lokola kazaka. Izolongwa lokola ekai alolongwa oko résister tetanenga zo résister makotika yo ale libérer oko tika ye lolo azo résister katina yo yako za distraite ko pesa etante ta zo ko na distraction de azo luka mata autorité wala azo libérer siko bele mebela lokolo mebela longonanga bele longonanga fait. Voilà, t'as le protocole veillé, voilà, yaya esala yo, o trouver faveur lolo, o raté mingi yaya, baninga babwaka yo, bamona yo lo baga trop, ozama be, tsoka ba pesa autorité satanique, lié na ba lia famille, à l'autorité wana, allez libérer Pima. Voilà. Mwana mukemo komaka likolo ya batu nyonso, même liboso ba parents, on a lobby yango wana. Lelo nzamba zo kangola. Le Saint-Esprit est là. Yambo na déclaré bénédiction et Seigneur nous esprit wana longwa. Esprit autorité satanique. Mwana mwasi atosali bosa mobile. Okoma lokola yonde mto bala ye. Lokola yosa na sa pouvoir na ye. Ma fiancé ba kimio parce que autorité leki trop na musala ba lemba yo ba comment on va que non yé amona na kaya leki donc ça yote au père de belé esprit wana lolo ale tika yo
bisika nyo soleka utika mauvais souvenir mais na volonté na yote. Ça la déclaration yo moko. Et pas ma maman va déclarer qu'il a na le sambo la déclaration. Quand ça la 17 d'une manière ou d'une autre ça va délivrer. Il au moins comme compliqué na vie na yo mo so yebate. Il au moins comme compliqué so perdre mais yo so yebate et banaka ndengwana. Et comme on a une année, 2 ans, 3 ans, on occupé les solos à 15 ans, 20 ans, et tu as les bongo, on rate nyoso, on dit ça pour autorité satanique. Ça commence seulement comme ça. Tant qu'on se dit qu'on est là dans le début, et on soit moussissa, et comme il forme là. Nous avons connu ce Messie à Nazareth. Et là, on a solo ni tenan zoto nanga. Oh batata balona. Ba mama balona, famille lona, batu balona, na kanisa qui a autorité. Nzoke zela kelimabe, ezambuma mabe. Yesu Masiya Nazareth. Na lingo longo langango. Kazaka autorité satanique. Kazaka autorité monde à ténèbres. Oye latinga. Alléluia. Alléluia. Nazoye bisayo. Opesa nga autorité. Oyo nzamba pesinga te. Yango détruit vinanga. Na boyiyo. Na boyiyo. Ato banda nanga na bumwana. Ata sozwa forme ya makasi. Lelo. Alebima. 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 Alebima, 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 au nom de... Voilà, voilà. Mon déclaration de comment bouger, mon de comment bouger, tant de mots sentis. Voilà, protocole veillé. Voilà, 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 voilà. Voilà le Saint-Esprit de Dieu. Voilà, protocole veillé. Voilà le Saint-Esprit de Dieu. Oh, autorité kindoki, autorité batumabe, obachali kolona yo, ya désobéissance, okoyoka te, atana na lobi, okoyoka te, alléluia. Vous vous trouvez normal ou est-ce anormal? Ce qui est esprit humain. Molimo atata mwasi moko ya kanda. Molimo ndeko moko ya famille. Tant musupe mobali moko azaki possédé, osangisa nzoto a possédé yo. Afula ko esprit wana pour osa stable te na vie. Afula ko esprit wana pour nyonso ye simba te. Je déclare alekima. Alebima. Alebima. Yo cet esprit. Yo esprit oh tata lonité na vie à maman oh. Allez libérer. Allez libérer. Bima le cola mon peuple. Bima le cola mon peuple. Allez va-t'en. Il y a cause à 17 Vous vous trouvez normal, mais quand vous avez anormal dans la vie. Le laissez la délivrance. Le Seigneur soit repos dans mois de juin, mois de juillet. Chiffre 7 est un chiffre à repos. On a été belé pour l'autorité qui nous dit. Autorité banguna bacheli corona. Au katela mobali lingala le olibale kufi. On se souffrir. Au tikala pana bino le vie comme compliqué. On se met le mon qu'on a sala bongo ponani. Allez moto, allez fait, allez fait, allez fait, allez fait, allez fait, allez fait, allez fait. Au nom de Jésus de Nazareth. Bible dit ténèbres que vous me laissez qu'on a ses côtés. Tchalobo komba ila mutema. S'il vous plaît, tchalobo komba ila mutema. Autorité waneza normalité ndeko nanga mwasi. Maman kibo donc kibo konzi wana oya yowana
L'homme sur le monde a ténèbres si bachao leader. Yo ye baate. Ndekwa lala lota ndoto. A lota ndoto. Batu batanami balati barafia ya zokota lokola mukonzi. Bake bafandi siye na kita bokonzi. Nzoka sala mukonzi te. Mais na monde boye physique. Asa mutu asa mwana mwasi mwana mukeme autorité. Soka lobby bataba ya babanga. Nzoka saki na sorcellerie inconsciente. Elle ne savait pas que si bachai mukonzi na monde ténèbres ou memela influence ti na monde physique. Et quoi ça peut capona yo? Na famille na bino si ba établissa déjà lokola mukonzi. Yo ye bagate si ba pona yo mando na village. Et si ba pona chef de famille. Moussala nzambe ma uta okufa, je ne sais pas son obége moussala nzambe. Ba désigner ye. Il va remplacer mutu na mboka lokola chef coutumier. Aboya boya suka na wa kufa. Ukoye ba telem souci ba désigner yo. Descendante peut-être il y a koko na bino, il y a ndoina yo. Ndoina zo semence de sa communiquer on pa na yo. Yo ye ba ate. Ma on a l'obéza révélation. L'homme si osa ignorante. Mais si bakangande mwana na famille na bino na mboka mwana ya kingandi ye mta remplacer pour ndoina ye mwana ya kingandi ye mta remplacer chaka lobo na mutema chaka lobo na mutema sema sango ba poza ngo na mutema ngana o déclarer mususu mona mutema komo baluka mususu senti mutema moto et loko ba chao na cœur nakata motema no eko bima osala kimia te autorité ono zongo wapi soka ke matio obandi ko agir mais soka fait salami o comment regretter talande lingo salami lo siko nzambo za simalo mo sala ne pas kokisa muso senti motema moto muso palpite muso mo senti souffle ko mata tata na tombo loboko na kombo Yesu Masia Nazareth. C'est toi qui sors le cœur et les reins. T'as la kata motema ya ndeko. T'as le loko et fanda. Ya yebite. Azo vivre, mais aza contrôler peut diriger. Na eloko comment loko la boussole ya vinae. Kande na oloba. Tata yo saka sima maloba na poko kisa. Ali na kata motema oyo. Molimo santo banda ko éclairer. Tango yozo kota na kata motema oyo lonite kimaka. Saint-Esprit, à l'écota. La lumière, c'est toi qui es la lumière qui éclaire le Saint-Esprit de Dieu. Vous avez dit c'était. Marie, tu as aussi ma Chanel. Et aussi maman, la moutema. Voilà. Voilà. Salamba. Voilà. Oh. Oh. Voilà. Tendez mon thème comme il palpite. Voilà. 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 Oh. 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 Allez, manobima. Allez, manobima. Allez, manobima. Allez, manobima. Nous avons déclaré bien aimé que ça 17. Et l'oko ba chao na motema wana. Ce qui ba tata ba ndoi. Ce qui ba famille ba cha. Ce qui mnana chao na kata motel. Ce qui ba envoûtement mukili o. Ya ba tuka ya haine. Na jalousie. Ba semela o loko. Na kata motema. Allez, manobima. Allez, manobima. Voilà. Au senti motema so baluka. Tala. Tala nezo salam. Tala nezo salam. Eko bima lelo lobite. Eko bima. Eko bima. Allez bima. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Motema so baluka. Voilà. Voilà le Saint-Esprit. Ataba loba pona nini kaka yeba suika eloko na ba seme. Et comment le kola insecte ce que tambolo na motema. Motema komi ko baluka. Posaka na ji na kosuki sabango bakanda moko tomataka yo ezakanda esantu te ezakanda mabe po agir lelo saki mukolonza mabongisa délivrance nao lelo ale yambama na ngoya na nzambe yambama na ngoya na nzambe yambama na ngoya na nzambe yambama na ngoya na nzambe
Saint-Esprit osala musala. Ba umeli mingi na vina yo. Boka bwana lelo. Nzamba bongisa mutu na mutu za mukolo na ye nzamba yokelage mao. Akata apeli kamuna ye. Nazo déclarer lelo nzamba sala grâce eza mukolo na yo. Aina motema na yo wana. Sema suwane bima. Yo sambela nuna ba sujet mususu. Nzoke zane loko wane fana na motema na yo. Soko sisi ko sambela tango ya kwa shi. A trouver faveur ya motema oyo tikela ye. Motema oyo a kota a konza a pesa autorité, mais autorité moko satanique. Le Saint-Esprit est là. Saint-Esprit ko localiser au kak. Et si ka na so mona te molimo santo so mona. Le lobo kabwana na esprit wana. Yo so ebate comment kitati pa bana na yo. Bana no ba comment meko la comportement na yo. Zoka yo sa envoûté et esprit no comment sa place na bana. Allez libérer. Musazo senti muteme komi ko beta. Bâtiment ya cœur. Musunde ti posa o sanze ko matayo. Ozo senti lokola muteme so baluka. Visitation. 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 Molimo santo on rappelle autant que prière et sili que le lopé qui mu kolonanga on a senti et ça qui mu kolonanga. Le lesa mkono. Nzamba mayata ondi mela nzamba solo pe abomoy. Yesu Masia Nazareth. Wakotika mutu te. Nzamba zotamusa église on échec te yo pokoza na échec te. Eloko ebata mate liboso nzamba. Toyaka lokola baumbu. Yende mutaye a localiser peuple ni akoloba Yvette lelo mukono kende. Akoloba kingandi lelo mukono nayo. Tango ye akutani nayo. Tata sala libota wongo lelo. Lelo Oko longa autorité na ya kindoki. Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe abomoy. À le faire. Oh libéré kalelo. Bien aimé 77 alio. Nasakana maloba nzamba zokokisa. So za autorité na oya kindoki ochango pa mwa sote. Ata autorité za lié na ekolo. O ekolo na bango bazalaka bato boye. Ozana autorité ekolo te. Okozo autorité molimo mo santo. Nzamba sana mukolo oya désigna mutu alobi lelo eza yo. Oko bima bongo te ndeko kutenanga. Tata, nazo déclarer kaka. Soki eza na puissance moko ya autorité oyo chate na nzoto et se manifester. Ateza lié na ekolo to na baninga à le faire. Autorité nyonso ya yote na nzoto allez se manifester au nom de Jésus de Nazareth. So autorité moza. Allez autorité nyonso elona mana nzoto. Allez banolongwa. Allez longwa. Allez bima. Allez bima. Allez bima. Allez manifeste-toi. Outa wapi. Outa wapi. À cause de l'autorité molimo santo. Mais autorité bo motote. Allez, autorité kindoki. Oh libéré. Na komba Yesu Masia Nazareth. Nzamba solo pe abomoy.
Allez, fais. Zambona dimela Yesu Masia Nazareth. Fais. À le nom de Jésus de Nazareth. Allez, libérez. Allez, reçois le feu. Au nom de Jésus de Nazareth. Le père de mensonge. Allez, motomat. Allez, motomat. Allez, motomat. Allez, moto. Allez, fais. Le laissant mon coronayo. Année de bâtir et qu'on le kélobo était. Belle longonanga. Fais! Au nom de Jésus de Nazareth. Simbaka lobo on a monté. Pour la deuxième fois. Fais! Voilà. Voilà. À tête, il y a des semences, il y a des blessures, il y a des émotions, il y a des soucis. Oh, c'est que l'on a la sémence, il y a autorité satanique. Et c'est long. Et c'est long. Pour la troisième fois. Feu! Allez, Bandokoufa. Allez, Bandokoufa. Allez Bandokoufa. Allez Bandokoufa. Allez Bandokoufa. Allez Bandokoufa. Naolo bana combat Yesu Masia Nazareth. Et on résiste à le faire. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Le lesam ko nao lelo. À le nom de Jésus de Nazareth. Tata soeza ni logo eza awa. Allez, va nous en mode. Voilà. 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 Tata Jordan. Au nom de Jésus de Nazareth. Allez, fais. Allez, fais. On résiste, t'es libéré. Au nom de Jésus de Nazareth. Fona bomi balé. Tata na pamboli ba mama na ngai. Baza motuya kati ya musala oyo. Bakoza na sa possession à satanate. Ba maman est de la foi TV bana notre père. Na ba maman baza awa nzamba solo pe ya pomo yi. Atapona HPD na bango. Nzambe na ngamona bango. Atapona HPD na bondeli nzamba solo pe ya pomo yi. Rendre bango service. Lipambola tongwa lelo. Koloba sala ba bénéficiaire. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Nzambe moko na ndimela. Nzambe moko abenga pe aponanga de na kombo na ye na sambeli pe na kondima tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tobeteli kolo mabo makasi. Vivre miracle ya nkolo Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekolo